Effets politiques. Musique. Théâtre. Religion. Sport. Social baladeur fait de société. Naibite ba tata ba congolais au suki bazalaka ba tata suki bazalaka basi naibagate ba tata oye baza ba congolais bazoye bate makambo ezole kana kata mboka na biso tango bino bozo we la maputa awa na France o chilo mpazo pesa bino kuna bandiko na biso bazo kufa na bagoma bazo kufa kuna ba rwandais bazo bomba ba pepe na biso bazo bomba bandiko na biso mais bino ba tata oboka kana poto oyo bomoni boko kati boko ni ba 60 ans 65 ans mtsu ba 70 ans bosomba ta mapango teni na Congo ni na poto ba vina bino ese komi na suka bozo wela ba pieza ba super suki ya ba waxi so di maputa nini bozo wela wana eloko basi ba koko sala ya mbino ba tata mikolo bon bozo sala boza na sonete ba tata oyo vina bino ka suki bino ka bo na poto vina bino bozo yo kata sonite na tama wate moto azo pesa bino bazo maputo bozo wele zambongo na bino ese konguti ezambongo na bino maputo bino bozo wele wana batata eza akutu ba mama mtu bakosa la bongo meza batata yango bazo boma bino yango ba basi bazo boma bino yango ba la brine fo ba bime bele pona ba bozo ba oya batata oyoyo bazana poto okasa bazana poto te bozo e babisika bozate ba valeur eza na bino te peuple azo kufa yango so nazo tala ba militaire na biso oya Congo oyo ba militaire bozo mona te vraiment ke banda 2023 jusqu'à 2024 bozo mona ke oyo botia na moto oyo aza na moto mboka wana ato sa ba vatia ato sa ba théâtre un soi disant président na bino bonoma wana botia na mboka wana tala Kabila hein Kabila kanambe yoko zo moto na oyo tia na moto mboka yoko zoye ozong sa ebisika ebisika yozula ki tousa na posa na ite soit disa prezena bino boso kana sonete na bino o boza sima na chilombo boso ko encourager na ba bêtise jeune soit ko kene ko loba ka de partout et lo koni foli sa sa loba o ya sa ko se yango paroni o ya sa respecta bande ko nangai mais sel kama mboka na biso boko se retrouver nil pa na poto zane lo kote na kisita pe zane lo kote ba de kona ngapo ipo zuli kana bakoma wana pona ni 10 na kati kisha sa te boy bi nombre o yi batu bazana mona kati kisha sa nombre o yi 10 na kati kisha sa boy bi ke ba province ba tusu ba kima kima ba tika ba mboka na sutika la vide ba tusu ba na kati kisha sa siko o yi zuli kana bakoma wana siko ibe tana kati kisha sa ina o yo mama o ya mkolo ya bazoba zoba bozo ke kota ba concert ba ndoko no bazana kishasa oui pique passe tant les alliés suki ndeko akufili moto na ye ndeko na ye pa motema azolela na sibino ko bozo ko sala ba vanti oyo ba tata oyo bozo wela maputa na ba mama bozo kota ba concert ba mama mikolo bazo mi pitia ba pesika na bango te bozo comprendre ba age na binote bozo ko miye ba te oza mukolo moso mona ka gyoza la oza na 65 oza mona ka oza na 20 ans mais vous allez regretter hein oizo le kana kati ya Kinshasa oizo le kana kati ya Congo e kokute bino cher tango biso to lobaka boso mona biso to sa ba distraction mais chaque chose a son temps ba tata e bo continuer ko wela maputa na bino bozo wela ba mama ya poto o bozo na poto bozo nga boke ne poto bozo ba bisika bozate bo continuer kokota ba concert faire asu mbongo na ye ala tibino ba didas bo lati ba didas o ezaki ya didas e tula nango awa ete ka mangana ngo sute bana biso ba kumana ba mingi na ba Nike ya didas e tuli ale faire ye kozong sabino ba didas bino bo kyo olata bo sokota ba mondi moko bo esale savoir
yango bana na bino pote bakumi ko beta bino yango bana bino bakumi ko maltraiter bino bana bino bakumi ba voyou bana biso ba osabe konti ya bana na bino bino bokozala bana misala ya bana na biso po bana biso baza intégré biso tout to comprendre que dans na poto mais bino ba mama oyo bozo sa ba vanti bozo kote ba concert ba tata bozo wela maputa na bo comprendre bisika bozali te il y a un jour tant vous comprendre wana siko bana na biso bakomi bino bakomi bana misana bana bino bakomi bana misana bana biso yabo moni bana poto bazo respecter ba parents na bango sote tant que yo mo mama zo ke kote ba concert oza na terre okibe bana na hotel yo tata moko soke wela sie pièce ali puta. Donc, on s'en attend tout est ok. On met maman sinon dans magasin. On met maman sinon que sont les pièces. Vous t'allez pas besoin de quitter ma valeur et nabino. Vous sonnez. Si vous battez basan à quatre chassa. Bah, oh, baso soufite, baso mon nabino. Bah, maman mi colo. Mais vous êtes au côté à côté concert. Vous en avez pas en foutre là. Maman n'a pas besoin de souffrir. Tata n'a pas besoin de souffrir. N'a pas tato boso et n'a pas pouta. Mundi, bah, viens à mine souki n'a pas toi. Bah, viens à mine souki carabouille. Ba vina bine suki karabouye. Moutou mou kwa zanga valer, moutou mou zanga tina mou gote. Ba zo kabla yune ma pota, bozo wela ma pota. Ba zo kosa bine ba miyeti. Mouma ke bante kona wiso ba zo kufa. Iza soni. En kongole ou ya zaki na valer. Akomi san valer na miso abato. Te yangwe mama mungala. Ya nanga. Ya bita. Ifo popula ka abato ou. Fo popula abamu. Ba kolabo. Ba zoba. O basa elo ko mungo te boye na 1980 tant ko biso ko tuna toza ko te na 1980 bino bozaki deja na ba poto oyo mi bo sale no ko te ba vorie ba tata ba zoba ba mama ba zoba ba vakabon yango bana bino ba poto ba no beta bino bana bino poto ba osala nulle part ba so tambula kana ba posette yo mama so bota na mibala balabala gauche à droite moi non pas so bota kana mibala gauche à droite na ba misisi ba so bota mama ba so mikanda ba zo ba mongo boye ba zanga valeur ba so que se bata poto soni bozo rentre compte bisika bozo.